Merci pour ta présence. Tu es le Dieu qui n'abandonne pas. Tu es celui qui ne laisse pas. La Bible dit que l'œil de l'Éternel est sur ceux qui le craignent, sur ceux qui espèrent en sa bonté, afin d'arracher leur âme à la mort et de le faire vivre au milieu de la famine. Shalom, peuple de Dieu, Bananzambe. Bote na libota na Bananzambe partout où vous êtes. Mokolo kitoko lisusu. Un bon dimanche. Na bandako esika ekuti bino. Na ba vacances. Partout, esika nyonso ekokuta yo. Enga elam. Nzambe alola, Nzambe abomoi. Nzambe apesa akimia. Le dernier Dieu des armées apesi biso sungolu. Yakokuta na mokonda lelo. Donc, Nzambe wana aza tellement bon. Raison pour laquelle baza Nzambe baye binkolo ndeto sanganaka kokutana eza habitude te eza bomesano te. Nzambe toza kobondela azali Nzambe oyo yenda pona biso, yenda zopesa biso bomoi, yenda lingi biso tozala lelo ndenge tozali na bolingo oyo azolakisa envers biso. Raison pour laquelle biso faut sa reconnaissant yako priaka pour la autres biso veiller et prier parce que to tomber na ba tentation te tant to priaka makamwe belé se changeaka makamwe belé e bon mwana ba famille na biso bandeko na biso parce que ma commune de biso moko kaka soka ndimeli ye abikisami ye na libota na ye. Siko biso no tozalaka abo toza lumière to éclairaka to pesaka bomoi parce que Nzamba za katikati na biso tolongolaka ténèbre lumière biso toza nango ténèbre kokaka koregistre te ekoka koregistre te parce que lumière o Nzamba tie katikati na yo à travers yo mtozolanda nga lumière wana eza ko éclairer ezo bikisa bato ebele yango moni esengi obondelaka parce que na nzela libondela nzela prière baye bazo bikisama kaka parce que yo ozo bondela bato mosusu ata bakotia na bango minoko mais ezaka libondeli na yo yo za moko Nzamba pona ke na nzela na yo lumière ekota na libota na yo famille na ezala sauver biso lokwa toyebi Nzambe wana yango to poussa na katango nyonso koza reconnaissant to sala ka Nzambe parce que nkolo nda ponaka biso eza na makasi ya biso moko te yo ko poussa na pa ya Nzambe na volonté na yo te ko poussa na pa ya Nzambe na makasi na yo te parce que mongunya akoki koya ko tso ba empêchement à tout moment. Mais Nzamba yebi tina oyo lelo oza connecté pour na parole oyo et repère sa bon moi. Lelo nalingaki beaucoup plus kolobela sur la porte. Yesu Masia o biso to landa parce qu'il y a la porte. Yesu wana toza na intérêt makasi ya kolinga ye. Toza na intérêt makasi ya kozabana na ye. Ya kozala baleki na ye, kozala ba serviteur na ye, to ba servante na ye. Yo zwi ngolu, yo zwi grâce. Ya kozala en bonne santé. Ya kotelema lelo parce que yenda lingi. Parce que yenda pona yo. Yango wana disposer temps oyo. Eza important makasi. Comme ça 1 heure du temps na Yesu Masia. Et pas encore na likolo ba ange ba sepelaka ba tonsama na isengo gloire raison na repa ya Nzambe. Nzamba pambola yo ozo disposer temps na yo oyo
eza à 20 te eza parce que yo ndoza moponami lelo parole à lelo yo koyoka yango et que changer makambo ebele esika oyo mabe ngai koya efe kaka yo yoki liloba bomo ina omala moko et puissance parce que Yesu azalaka nde bomo lilobo zoyoka eza Yesu Masia Yesu aza parole oyo tangu litoyi na yo et comprendre mbala moko nyo se changer. Lelo thème na biso eza basé sur la porte étroite. Entrez par la porte étroite qui donne les salis. Sali ezaka na moto moko. Sali ezaka na Yesu Masia. Sali. Parce que nous tozala na nzambe bit na biso ezaka les sali. Suko les sali yango okoki kozwa yango soki yo koti na porte ozo bazobenga Yesu Masia. Mais bato ebele lelo balobaka bayebi pe nkolo nzambe. Mais balingi ko passer na porte étroite te. C'est ça notre problème. Yango likam na biso lelo nani ko talisa que yo moi na nzambe foye ba Yesu nini yo osambelaka. Foye ba Yesu nini parce que Yesu azaka ka moko. Siko Yesu wana na bolingo na ye asala ke yo o comprendre parce que yo za moto ya kati ndenge na loba comme d'habitude eza na bato ya libanda bazali ba oyo bakoki ko comprendre langage te baza bato bazana donc bazana accepter ya ko décoder parabole o nzambe azali ko lobela basali na ye to ba disciple nzambe alingi biso mingi ndeko na ngai nzambe alingi to yeba ye nzambe alingi to disposaka temps to croire tala to mona ye te to yoka ye nzambe apambola dérangement donc soki biso lelo oyo tondima nzambe wana ezate parce que na ba œuvre na biso to na makambo moko boye te ezali parce que nkolo ye apona biso déjà tozalaka beli ya nzambe non ozalaka na ndeko nanga ozalaka moko ya nzambe tu es un élu de Dieu. Alors le problème eza katikati na yo eza kaka o comprendre porte oyo zoningo kota porte oyo kote la raso eza Yesu Masia c'est-à-dire voile et panayo et pasuka di haut en bas donc non ozawana yo koma déjà komona yo koma déjà koyoka na komona yango esalaka moto atambola na crainte ya éternel porte oyo tokotelaka eza na bato ebele baza libanda bazomona yango te ba brebis perdu bayengaka libanda wana nakoki kozonga moke lokola na tabernacle okomona ke toza na porte po kota okomona parvis omoni lieu saint omoni lieu très saint mais yango to yo kota na lopango esengela omona porte nazoninga nalobela nini moto akoki komona papa te soki aleki na Yesu Masia te. Alléluia. C'est-à-dire Yesu Masia biso lelo oyo toza ba temple ya Saint-Esprit. Yesu aza katikati na biso. Donc nous tozalaka boye Yesu aza chemin, aza vie, aza sali, aza katikati na yo. Soki yo oza eli yankolo non oza wana, c'est-à-dire oza moto oyo misu na yo matoi na yo oza na ngolu, oza na grâce, ozo comprendre nini nkolo alobaka à tout moment na bana na ye. Eza na bandeko oyo pe bandimaka nzambe me baleki na porte te. Makome lobi ke moto moko te akomona tata soki aleki na porte.
Ah, ce qu'à l'équipe par Jésus-Christ, là je parle. C'est le Seigneur, c'est lui-même. Mais, tellement, Azoaka, forme ya moto. Pour n'a pas koufa likolo ya péché. Oyo, yé a salate. Oyo, mérité même pas. Oyo, ngana yo. Nanzela ya Adam. Ndelelo oyo, yango omoni biso, tozala sauvé. Seigneur Jésus-Christ apambola. Bananae, oyo bozolanda. Nazolinga, bo pousse na muke toza kokene. Na fongoli makomi na nzambe. Je lis la parole, ezana mokanda ya Matthieu 7. Matthieu chapitre 7, verset 13 à 14. Je lis la parole de Dieu. Entrez par la porte étroite. En effet, large est la porte spacieux, le chemin menant à la perdition. Et il y en a beaucoup qui entrent par là. Mais étroite est la porte, resserrée le chemin menant à la vie. Il y en a peu qui les trouvent. Nani akoki komona porte étroite. Soki azali moponamité. Soki azali motoyakatité. Awa makometa lisibiso. Ezane belé. Bakotaka na porte large. O ezali spacieux. Oyo batu nyonso bamonaka yango na facilité. Mais kasi porte étroite wana nde problème parce que eza vie ya nzambe makambo nzambe eza makambo ezaka passe na misu ya bato moto oyo nde azwi ngolu moto azwi grâce yende sengeli na ye amona nani akoki ko comprendre que chemin ezali sika oyo toza na deux chemins ya bomoi pe ya kufa en réalité moto aza na nzambe ye aza moto akokufa kate. Parce que après mokili oyo kozala passager dans ce monde azana bomoi les sali ya monde ezaka bit na biso to bonde la kate soki pona nini to bonde la kande pona les sali les sali là celui qui le donne c'est le Seigneur Jésus-Christ. Donc Paul na Silas hallelujah bango bayebaki que il faut ndima faut croire parce que soyo ndimi Nzamba kopambola. Et dans Acte 16, 31, crois au Seigneur Jésus-Christ et tu seras sauvé, toi et ta famille. Pana Paul et Silas ne pas lobi. Ndengi pe ma kome lobi. Mais yo mwana nzamba. Le loba nde konabiso misusu oyo pe bazana mangomba. Il faut pas citer le nom. Par exemple, bato a monde arabe. Bango balobi que Yesu Masiya aza prophète. Parce que Ismaël abimeli na ngambu moko boy. Bakatisi ngambu parce que ndako. Soko lingo kota na kati, c'est-à-dire foya na porte. Soko ye na fenêtre, elingi koloba ke yo oye boye ya malamu te. Donc okati mopandi. Soko mopandi ba okozo loko a voler. Pas moto so a côté na fenêtre ou à côté na système asima te. Yé obéité, yé sengélité ba accueillir, yaza moto faux, azwa et toum. Et la porte dont je parle, faut côte par Yesu Masiya. Tango côte na Seigneur Jésus-Christ, ayondo romona papa. Parce que la lobby, moi et le Père, nous sommes un. En réalité, quand na Yesu, et à papa Zali. Quand na Yesu, esprit Zali. Ya mon kola lobby, biso toza, membre ya corps ya Christ. C'est pas nous qui vivons, mais c'est Christ qui vit en nous. Tant que Yesu soit dans la quatrième nabiso, sur une longue tabernacle, nous sommes représentés en Gaï Mobimbaboé parce que na tamu a loi, na tamu a mobeko, tamu ya Moïse, neto mona ki makamba tabernacle on nazo le baki. Ba brevi bazo yenga libanda, bazo mona portité. C'est la même chose au moment où nous sommes parce que ban nzambe belé, baza ko yenga libanda, bazo mona portité. La porte dont je parle, c'est le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Yesuana akomisa yo nangai bana na nzambe. Yesuana oyo apona yo apesi yo grâce. Oyo ebele bazana ngote. Siko Yesuana na bolamu na ye pe na malamu na ye aye kovanda kati na yo.
Yangwana, écoutez, mon frère, ma sœur, quelle que soit ma difficulté, quel que soit niveau, il y a songe, il y a ma bétonine, quelle que soit intimidation, il y a diable, yoko banga lo remonter. Pour katikati na yo, yondo zakana Yesu Masia. Katikati na yo, eza temple la Saint-Esprit. Katikati na yo, maître yazawana. O balobi na hébreu rabouni, maître Yesu Masia avant de katikati na yo. Donc yoza bien fondé. Siko moto yo ayebinde Yesu Masia te. Yende moto omonaka vina ye ezana mikakatano parce que mutu akokotela ye azate. Moni na koye bise moni yo odisite na mutu lelo azana misama mabe zela to koma lobi okomona lobi ya kufi azala ki pamba vide sans protection. Or biso to kimena na Yesu parce que Yesu ndi azalaka mobateli ya solo yende protection na biso. So ki yo kimi na Yesu Masia te. Donc c'est-à-dire oza libanda. Okoki koloba ke papa, okoki koloba soki nzambe nini, soko passé par Seigneur Jésus-Christ yo ozate. Yesu yo to sambelaka. Asana bomo, yem tazana clé. Ma komezo ba asana clé ba mort. Asana clé ya séjour de mort. Parce que batna nzambe ebele o ba benga marape ba na nzambe. Na bangomba pe mususu to la kisabatu ne Yesu Masia oyo na nzela na ye tozwa lobiko oyo to monate to yoka mais tozwa lobiko pe avanda katikati na biso c'est par la foi na nzela ya kondima Yesu avandi katikati na yo ya momo mwana nzambe ko bungisa reliki ate eliki eza moko fruit onkolo alingaka positivité eza loko moko kola pambola kanango bato yango tozo pousse na pas nkolo soki déjà ozana ebikia donc pona yo miracle eza le lobelati soko zui aveugle aye pa ya nkolo alobi ke papa Yesu amina sala na yo nini abi opesa ngal susu vie à l'instant même kola yebisi ni kondima na yo ebikisio ta foi t'a sauvé ezana nzela mususu te ezaka na nzela ya kondima yango wana niko talisa yo ndima Yesu Masia na bomo na yo kotisa Yesu na vie na yo soki nano kotisa Yesu te Yesu soko kotisi na vie na yo okozana na assurance yo ko bangelo ko moko te bitumba o nini oko bangelo ko mote ko kotisa Yesu ezalaka te koloba ke na ndimi Yesu non écoutez na niko lobela nini moto so yambi Yesu osuki kana na kondima te faut la baptiser par l'Esprit Saint. Pour moto ayambi Yesu Masia aza moto yo ayambi molimo Jean lobi ngai na obatisa bino na mai mais o azoya akobatisa bino na esprit na molimo. Alléluia. Pona nini nazoloba boye soki yo koti Yesu na vie na yo oyambi comme Seigneur Sauveur automatiquement parce que on est d'abord premièrement c'est la foi oyambi siko Yesu fa ya kovanda katikati ozwa baptême ya molimo okoma na assurance otambola ka assurance oyeba talelo komiso ki ndenge nini atalelo soko accident mo esalemeli yo eloko ekosala ezate na komo na Yesu Masia atalelo babundisi yo atalelo olati ndoto mabe olali bien te atalelo moyina ye akoti na niveau nyonso akosuka na kokutana na Yesu katikati no azaka nti ata corona yo na nzoto ekokutana nango ata batio vaccin ekokutana na yango ata batio soki eloko ni poison ekokutana na Yesu Masia pona nini ozwa baptême ya molimo pour en réalité dans l'homme c'est l'esprit parce que katikati na yo ozande molimo moto aza molimo aza moto akufaka te yango wana moni le sali bon moi moto ayambi Yesu Masia aza moto akokufa te aza moto akokufa te mais siko yo esengeli na yo sala nye tanki mwana nzambe esengeli na yo kaka overveiller et prier pona nini okwe samarate parce que l'esprit est bien disposé soko tiki o prier à la chair ndeko koma na faiblesse nango ekoki komema ona ba n'importe quoi
okoko commettre makambo yo nzambe alingi te parce que corps na yo eza corps ya Christ eza ba péché eza ka dehors libanda ya corps mais eza péché oyo kokoma ape na corps wana ba benga impudicité yango ni nzambe alingi te eza masumu mosusu oyo eza libanda ya corps pour corps oyo tozwa yango na nzambe tango zabu eza nzoto mais eza corps ya Christ eza membre ya corps ya Christ mais Christ azovanda kati na biso c'est-à-dire yo esprit yo loko esprit ata lelo yo ordre mondial ou du moto moko aye alobi ki tozo beta bino ba vaccin yo kati na Christ nem ta vandi donc yo ko lobelo ko moko te ozala kanti ba yo ati yo poison yo ko la lobi ba ko tina bino ba poison et ko sala bino te soki yo so vandi kati na yo mais po yo so vandi kati na yo ezo senga crainte ya nkolo haleluya nzamba pambola yo maman nanga Marie-Jeanne ezo senga crainte ya kolo la crainte de Dieu eza moko oyo et comme ça moto ozo comprendre niveau spiritualité na yo très haut très élevé je vous le dire parce que molimo soke tondi samiyo yo ko mona lisusu eloko moko na mokili o comprendre que non ozalaka nde na Yesu eza nzoto apamba eza nzoto bakoki kozokisa mais muta ko toucher te poka kati no eza na esprit nde tozo vivre eza Yesu Masia okozalaka na barrière te bakokangela ka yo nzela te parce que kati na yo eza Yesu na Yesu sikona lingaka kotondisa bino bana nzambe na kondima ke tozalaka nde Yesu mutakoki ko bloquer vie na biso te soko kimera par la porte dont je parle la porte étroite c'est-à-dire osa assurer il faut en assurance tant que poussé par nzambe ke ngana leke pa nkolo na komona papa parce ma komé lobi mota komona papa te so aleki na nkolo oh papa na Yesu Masia bazaka ko be moto moko molimo mosantu na papa na Yesu ezaka ka moto moko c'est la divinité Yesu katikati no ozana yango kotambola na yonde yango ko pelisa moto la marche la crainte de Dieu comme ça nzoto oyo il a temple Saint-Esprit tondi sama na mafuta na molimo oko comprendre mokili oyo eza na pouvoir te na nguya te pe na nkola lobi na Proverbe 18:21 la vie et la mort sont au pouvoir de la langue yo faut la moto oyo eba ko za molimo oko ki prononcer ainsi ba tsaki barrière le lobano bina nguya ba fongoli nzilo leki biso toko bangelo ko moko te na nga ko ta saba na nzambe ba kompona ke ndenge tozala ka boye tozali ba esprit donc toza ba imitateur ya Christ toza batu o toza sans limite ba zoyo nanko ba nyato vaccin ou te oza anti a soki nde Christ aza katikati no là je parle a moto na moto ebi dimension ni ya kondima nzambe nde a disposa ka makambu wana nzambe nde a dispensa ka pe ba don atekati na moko mais kondima la foi est important par moi nzambe et puis katikati na yo oza baptisé nazo ba baptême d'esprit ya Yesu Masia tala pour comprendre que Yesu aza papa nkolo na ikulusu moyibi na ndoki moyibi fait à croire à la foi tant tozo ba croire c'est-à-dire tozo ba la foi kondima moyibi à croire Yesu a ebisie okozala na ngai lelo epai ya tata parce que attends moi ezalaki mwana azali fils mais katikati na ye esprit et puis papa likolo donc ayebisi eteke okozala lelo na ngai na Yesu te okozala na ngai lelo na likolo epai ya papa donc Yesu ye mokunde azalaka na clé siko nde tozalaka boye esenge na biso bana nzambe tondimela Yesu to comprendre Yesu wana Yesu ntango nyonso zo insister bozo comprendre langage ya Yesu Masia te Yesu aza nzambe mobimba aza nzambe oyo azwaka forme nyonso alingi amuna ekete makila nyama te ezokoka te
a sacrifice te ezokoka te. Ye moko alata corps humain akita amitumba mbeka pona biso. Donc ezana komo moko oyo tsoko funga makomo sumaki ata ba ange ata soki banani batika obenga bangote mon fils unique kaka Yesu Masia. Donc unique aza moko ozala pika moko Yesu Masia. Lelo nazo prêcher bino Yesu Masia ko kotsa Yesu na bomo ina yo. O comme ça nous autres no temple la Saint-Esprit. Na ningo lobake il faut le regarder par Jésus-Christ. Tsoko l'équipe par Jésus-Christ la porte étroite wana nde yo nzoto no comme temple la Saint-Esprit à solo. Donc par la foi on dit Yesu et au côté si Yesu attends au côté Yesu na vie na yo zwinde baptême ya molimo parce que Jean abiba azali ko baptiser na mai mais o azoya ko baptiser bino na esprit na molimo ya mo Yesu abaki recevoir le Saint-Esprit parce que yebaki ko yamba molimo mo sens que c'est important pour ya mo force ya chrétien mais o yamba molimo mo sens ndeni so yo croire à la foi à la foi et puis le Saint-Esprit. Donc on dit Yesu d'abord. Allez yamba baptême le Saint-Esprit. Et comme si on a assurance, au rotambola kan assurance, nyonso rosala ezana assurance. Au robange loko mokote makele chrétien mona alenga nana yambi Yesu nakata bo monya ite. Ba lobe information mo bo ya lengi. Ba lobe kamo bo ya lengi te na yamba Yesu na bo monya ite. Et puis chrétien alelaka non na yamba Yesu na bo monya ite. Chrétien za muta kolelaka te. Chrétien za moto quelle que soit difficulté, quel que soit bakangi a komi na suka, ayebi que son maître est là. A passer un kolo habitant on est à suka. Et c'est comme yela moto suka ka. Et c'est quand nzamba asala nini ayaka ko banda. Donc faut comme na suka pon nzamba talisa yo comme on suki anga nzambe na za capable. Au moins tina kufila ko na kulusu. Au moins na yako pesa yo nde nini. Chrétien faut ba yeba droit na bango. Tozalaka awawa, tozaba totamulaka na foi, kokente okei, lokola lelo yo zangi, yo kanti ko zanga, ozanga te, ozo ko empêcher ka bénédiction na yo moko, na etamboli mabe na ko inaka na makambo nzamba zo linga te. Tambola propre ko mona loboko nzambe. Zala propre ko mona loboko nzambe. Molini ay ko kote ba convoitise zanga mutunu akolo, bokomi ko sunga. Chrétien pressé, non, Bible, je t'ai sur la patience, les fruits de l'esprit. Mon toi a mon limo. Et c'est un patient. Mon toi a mon limo. Et c'est un dans la foi. Mon toi a mon limo. Faut pas discerner. Aux hommes, ce qu'au monde, mon Christ a ben ami chrétien, mais azoba na suki. Non! Au suki na yo. Mais mon toit zakat nous a Yesu Masia. Yoze chantua pamba et lilingi kaka nzoto ndo au marcharana. Mais kat non Yesu Masia. Alors si c'est Jésus qui vit à toi vraiment, aux la limite. Bakoki koti la barrière te. Bakoki kokanga nzela na yo te. Nzamba pambola bino mama nanga mami na moni nzamba pambola yo mon frère mon grand frère Patrick Manza. Nzamba pambola bino. Ne bande comme sozolanda. Lilo ba nzambe epesa ka bomo. Mais biso bit na biso ezalaka nini? Bit na biso ezalaka nde les sali. C'est-à-dire nous tozalaka boto yebi tozalaka na Yesu Masia. Donc tobongisaka likolo na biso. So ndenge tozotambolaka na se awa, tokoko kozala na ba limitation te toyebi ke vie na biso nde eza abo Yesu na Yesu. Yesu na Yesu. Quatre coins Yesu na Yesu. So nozotambolaka na Yesu na Yesu. Ozotambola na kobanga nzambe na crainte ya nkolo. Oh makomé lo Bible. Ba femme sage. Bato saki parole nkolo. Po mabe mosusu na bomoto ezalaka mabe, mais na pas nzambe eza mabe te. Tango ba yebisaki epasa roi ba se ba femme sage bo ba no so ba kufa mibali ba ko botama bo boma. Mais basi wana na kolo ba bomoto ba buka ki lokuta, mais pas nzambe ba buka ba bikisaki bana mibali. Nkolo loboko ne ezalaki na bandako le ba mama wana. Ali pambole yaki. Balobinini bazai ko banga nzambe. À la crainte de Dieu faut mon loboko nzambe. Soko moni vie zo marché yote, yondo zo banga nzambe te. Moi na nzambe nazo bisa bino ya solo. Clé zalaka la crainte premièrement. Moto zo banga nzambe te. Non non ça ennemi ankolo. Aze ennemi ankolo.
Parce que biso tozala na interdiction. Babi tout est permis mais tout n'est pas utile. Il faut examiner nan. Parce que loko zo pese na ngai chrétien. Ils ont un avantage na ngai chrétien, nkolo sepeli, so ina sali yango. Et après to laisse ka nzambe na babola mu na biso. Nzamba zo ka gloire. Tant yo sedi ka mwabe, a o laisse nde moyini. Tant yo laisse moyini. O fongoli porte moko boye. A porte large là. Et si ka ya ndo côté là na ba réclamation parce que yo touché. Et tant mo ya batu na nzambe, molimo sika ezali interdiction ezali. To tant mo na principe na ba prescription. Nkolo alingi na biso to yeba malamu. To yeba pena mabe, ou eza mabe, to tina pratique te, ou eza malamu, to tina pratique. Est-ce que yamba yesu na bomo ina yo? Yango ndeza lelo maman na likamu na biso. Soki nano yamba yesu tina bomo lelo, vous comprenez yesu na zolo ba le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Oyo akufaki liko na ngana yo. Oyo apesa biso bomoi. Yesu wana alingi na yo, apesi yo petan, ya kosala nini, ya kose repentir parce que kala na yo nzamba kotanga ngote. Nkola tangaka makambo ya sika. Makambo ya kala soko se converti ego kende. Nyonso ezala néanti. Wana tozala na Romains 8:1. Mais soki yo oyebi nzambe ozo pratiquer makambo abe, c'est-à-dire oyebi ne yesu te. Yesu azaka kati na yo te. Oyebi ba écriture makomi. Apo Satan n'a pas yebi écriture. Satan n'a yebi ça Yesu après Jean 40 jours 41 Yesu. Il est écrit hein. Ayebi écriture. Mais quand tu na Yesu te, atozana lolenge pe ba chrétien bongo. Et si comme makambo nzambe ya solo ezali bato bazali mike. Makambo nzambe za Bible lo bien awa. Koka mwate yo zo mona a ozo lo ba. Ozo c'est la foule. Te parole oyo eza pona yo ndeko nanga nzamba tikoli yo temps oyo o se convertir. Nzamba tikoli yo temps oyo o se repentir afin que bo konta likolo. Ba brebi perdu bazo yenga yenga. Nkola lobi yango. Nzela oyo porte yango yoka nkola lobi boy. Mais étroite est la porte, resserrée les chemins menant à la vie, et il n'y a paix qui les trouve. Mukende ba mona gango. Oko mona na misoni, yo yesu azaka kati na yote. Ozo comprendre kamuna lelo? Eza likamuna lobaka, soko landi langage ba prédication, eza langage ko zo bake fo, misu. Ils ont des yeux, ils ne voient pas. Ils ont des oreilles, ils n'entendent pas. Parce que bazo mona te bazo comprendre te ba comprendre langage on ndengeni. Awa lite ya Bible mo mezara langage moko nzambe. Bible soko tangi yango ata batali seki on Habakkuk. Ata batali sur makambo mususu eza langage nzambe ezaka moko. C'est-à-dire makambo ya kati. Ba disciple ba na nzambe ba eli. Ne bango wana bako comprendre ka message nzambe azo pesaka. Pour message wana ezo sala nini? Ezo zongisaka biso na nzela. Au moins que mon espoir est lembi mokili. Mais aya yoki parole c'est nini? Épaissi lumière, épaissi sous vie, a telami à continuer. Pour ça na biso ezali ke to yamba yesu ya so tozo vie. Surtout na temps o toza nango. Tellement le monde veille, mais ba tozo comprendre te pour misu bazana nango za misu mosusu. Misu abo moto oyo eko komona ka makambo ezo ngengaka. Eko mona makambo mosusu te pona nini? Parce que katikati na yango elingi ka komona makambo ba posa makambo oza mokili tala kaka mwa mkekende ka na ba réseaux sociaux tala bato bazo sala ba bilo eza mutuna ko tala misu nezo tala misu za bongo tala siko na makambo eza nzambe tala misu nezo tala muke chemin yango esika tozane yango la porte étroite ba lobi pe muke nde bazo mona yango est-ce que bazo mona mona est-ce que vous comprenez ni vous comprenez? Misusu bakuru lo bakende kwa zili boma musu ba makambo de simba te yango kuma kimi pa ensemble. Non, attention, makambo nzambe ezali bomande na misu ya bato. Makambo nzambe eza makambo elegelaka moyi. Biso ndo toza awe senge na biso to yamba Yesu oya bomoyi. To yamba Yesu oya solo. Yesu apesaka vie. Oya biso le sali. Nanzela na ende toza na bomo. Nanzela na ende toza na makambo ebele. Nanzela na yende de tozo bikisama. Ozo tambola avec assurance. Azo ba yaka avec assurance. Yaka pa na ngai na décharger yo.
yo aussi olembaki yo na ba problème okimela wapi bato bazana misute bakoma okimela pa ba mbikuti bato bazangi maele ah mon peuple détruit par manque de connaissances ozanga boyebe ememi epasia magicien moko boye akoma pasteur akoma prophète mais azalaki nani avant oh molimo nzambe so za katikati no le Saint-Esprit ekomema kono makamuka ka nzambe etalisa waka makama malamu kende siko kosala oyote interdiction katikati ondo bundana nango mwana nzambe aza moto lelo so kosali mabe okolala te katikati na yo ozala na benkie katikati na yo okolinga kosenga pardon pona nini na kati na yo molimo mosato yelo bakopesi ngai pasi wa triste ngai osali ngai boye pona nini eza permite pa na yo mwana nzambe eza permite pona yo ozala lolenge oyo yango mone senga na biso toyebaka pozala nanu bien ovanda bien na se moi oyo etant que passager pour me faire ba droit na yo la se ya mokili oyo ezaka nini ozana Yesu Masia c'est bon mais ce que so ozo ba droit na yo te okotambola sans instruction yango nzambe apesa biso instruction alobi na biso nini tokota na porte oyo eza étroite porte yango eza Yesu Masia mais pas monta kota wana foi ndima là c'est la foi et après avoir kondima pour yé azana baptême ya molimo ayamba Yesu akote katikati na ye ndebo moyezali moto ayebi nzambe aza moto oyo amonaka lisusu to atalaka nde mokili te ya atalaka eloko ezotambusa ye katikati na c'est l'esprit là babenga yango molimo nzambe molimo wana eza molimo ekangolaka molimo epesaka makambo molimo esalaka makambo ke lelo oyo yo telami ozobetaka tolo na kombo na Yesu Masia nzambe apambola bino tokotambola na se ya moi oyo lenge nini soko oza na Yesu Masia te ozala mutu akobangaka elike na yo ekosila espoir na yo ekosila okokoma mutu akobengaka bakamarade nasala ndenge nini oh ti lelo yo bengaka nde bakamarade non nzambe aza te pa na yo moninga malamu ezaka Yesu Masia moninga malamu eza nzambe eza Yesu ye wana le défendeur ya tan nyonso soko oza na problème belela Yesu kobelela moninga te okozwa déception ntango obeleli lelo apesi yo conseil ya parole vaine oyoki yango mais ntango opesi kaka mokongo boye apandi yo sango et puis alobi ba n'importe quoi si yo surtout soki azalaki moto aza na molimo mabe asali nini azwi likambo na yo ekomi sujet na akomi kosalela yo bapriere ezanga mutu nako bitu mofongoli yo moko likolo nini ya kozanga sagesse nzambe otopona aza nzambe alingi ozala na kimia azalaka le prince de paix Yesu Masia ayemda apesaka kimia kimia eza mpo na moto ya mokili te kimia eza pa ya camarade te kimia eza pa ya papa te eza pa ya mama te pa ya ndeko te kimia ezaka pa ya Yesu Masia kino lelo yo oyebi Yesu wana te soki na oyebi Yesu wana te c'est-à-dire katikati na yo oza moto akokufa fo luka nde lobiko oyeba Yesu wana mpo ozala na bomoi okovivre longtemps okocomprendre okokufaka te nzoto ndea ekose changeaka yo un jour parce que yango nde eza promesse nkola tinda apesa na bana oyo ayeke toza awa suka nango tokokutanaka na paradis sikoyo yo ndongo vivaka deja boye na se ya moi ti lelo otima age oyo ozokomprendre kaka Yesu ti eza na bato ti lelo nazotala bavideo mosusu ozomona mutu aza mutu be moto nyama vo mutu mpo azala bango nyama na place na ye mutu areflechisaka te ti lelo oyo mutu mosusu azosala makambo oyo sentiment nzoto ezotinda te nkola alobi boye baconvertise mutu apesi na yango mutu apesi na mokili oyo mutu alingi mokili oyo aza enemi na ye sikoyo bato asi bakomprenaka langage wana donc okokopesa na mokili oyo te ifo nde nzambe azwa place na bomoi na yo dispose bomoi na yo pa nzambe dispose ntango ye pa nkolo tozokolela moninga malamu Yesu Masia oyo amema bafardo na biso oyo andima kokufela ngai na yo oyo andima kobengama n'importe qui babeta ye babengi ye moyibi
na ekulus po kaka yo lelo oyo ozala ndenge ozala ozotambola ozorulaka eza grâce mais ntango oza reconnaissant te nzambe azolia nini mpo nkola liaka bareconnaissance wantu nkola liaka ovandi mobi nzambe merci nzambe apamboli yo obi nkolo olongolanga na potopoto okomisa ngai moto atina asokola yo nzambe oyo nzambe alokota yo mosika alokotaka na bapotopoto soki otali esika yo owutaka bamemi yo bazomemako étape par étape ti lelo ose etrouve oza na raison kokumisa nzambe oza moto mpe afo na nzambe action de grâce oza moto fo baka nzambe merci kozala mwana nzambe eza fozalaka fier na yango loba oza mwana nzambe kaka pambala omoni oso oza mwana nzambe mpo oyebi kozala mwana nzambe ata soki ozolobaka partout bato bakomprendre te orgueil mpenza mpo oyebi nazalaka orgueil ya mabe te ebeti ya mabaku lolendo mpo oza na nzambe oyebi ke oza na moninga pemela bazobako nde eza na boye problème yo oza na yo kutu kuna te etali ngai te nga naza na nga moleki nzela naza na mission nzambe apesa ngai oyo nazosala oyo etikala eza makambo ya nzambe na makambo na ye makambo mosusu etalaka biso te tokoki koyoka mais tokotia na kati na biso te nkola aza na makambo asenga tofu totia na pratique makambo nini yotiaka na pratique so na tuni yo sikoyo makambo nini yotiaka na pratique oyo nkola asenga okomona te makambo yotiaka na pratique oyo moyinya osenga ozopesa nzambe nini ozopesa nzambe gloire te kola aza na posa ya gloire kola aza na posa amona loboko ya nguya kola aza na posa ayoka yo osexprimer olakisa langage ya malamu ozala reconnaissant moninga malamu nzambe wana yango tozo kopambola ye tele merci kozali tozo ba nzambe merci tokomi na temps oyo tozo koeleve yo tozo kumisa bonheur no papa moko taza lokola yo Seigneur dimanche lelo osali biso grâce toza sunde tozali lelo ebele Seigneur Jehova Jireh bakomi mokolo yango te nzambe naleki bango na nini oleki bango na nini oleki bango na nini tela nsima okufela bandeko mosusu bazalaki mpe bamikolo sikoyo yo tikala mosusu mwana suka mosusu leki eloko nini opesa nzambe yango ozotelema ozokolekisa nzambe wana papa lelo nandimi nakotisa yo na bomoi na nga nandimi nakotisa yo na motema na ngai nandimi yo Yesu papa oza porte nalingi ete mpona azala baptize na Saint-Esprit nalingi ete nzambe ovanda kati na ngai nalingi ete nkolo dirige ngai pesa bomoi na yo désormais nkolo aoriente yo opratike oyo nzambe aza nango bosenga dimanche oyo omoni yango oyebi boni oyo basalaki baprogramme ke dimanche ya lelo me baza te boni oyo baprogramaka bafete mabele emeli bango bambongo etikala baprogramme etikala ndeko na nga soki ozozala reconnaissant vers nzambe te epesaka nzambe kanda olati songe mabe oyo misusu kutu alota songe kaka mabe na ntongo aza te akolota azokembamo akei me osutuki bozamuki nzambe azotalisa yo akozwa grâce ya kolota kaka eza ngolu eza na bato ebele balotaka peti ayo nzambe asali grâce yango akolokisa nzambe papa je suis reconnaissant soki namoni ngai lelo oyo nazali papa naza reconnaissant kende kopambola nzambe yebisa nzambe papa namoni esika ngo na wuta yango etinga lelo nagumbamela yo na biso papa oza malamu je suis reconnaissant nzambe yo pambolaka nandimi ete nkolo nakote na nzela ya porte na yo Yesu Masiya nandimi ete nkolo ozala katikati na ngai nazala temple ya Saint-Esprit nkolo nazala temple ya Saint-Esprit nkolo akokomisa binemi nyonso bamarche bien na yo senga kaka nzambe akomisa nzoto na yo temple ya Saint-Esprit yebisa nzambe nalingi ete ngai natambola na crainte na yo papa nalingi nayokamela yo natosa oyo elingi yo Seigneur Jehova Jireh nkolo wana asala tozokoka kobondela nga na bino bondela pambola nzambe oyo esika yo ozali mona monene ya nzambe yebisa nzambe
Ah, Yahweh, aza monene. Yahweh, aza malamu. Azo batela yo. Azo pesa o souffle de vie. O komiti lelo oyo. Nangonga oto zali. Eza pona mota mokilité. Pambola nzambe wana. Pambola ne bakombo na enyoso. Parole. Eyaka pe pesa bo moyo. Tant mususu espoir etendaki. Mo comprendre que maître wana, Yesu wana. O atambusaka yo. O abatelaka biso. Nzambe wana. Asengi na biso. Tokota na porte. Et kokota na porte. Il faut to marcher droit. Kokota na porte. Eza nini. Eza ete. Koyamba Yesu Masia. Yesu afana katikati na yo. Yesu wana. Akoma. Defender na yo. Na ma problème nyonso. Yesu mokati makamu. Pambola nzambe. Nzamba bikso na maladi moko boy. Oh batu misusu bakufa nango. Nzamba kangola yo na citation moko boy. Alekisa na sika msuba kangara batu. Nzambe wana. Oh nkolo wana za malamu. Remercier nzambe sans nzambe za malamu. Papa za malamu. Rendre nzambe ba grâce na ye. Rendre nzambe abongi na gloire. Ayebisa nzambe zolokumu. Kumisa nkolo. Kumisa nzambe wana. Na kombo na Yesu Masia. Toko repsa nzambe. Mokonza kokamba. Akomisa ba mune na ba marche pied. Ba ino tubaza kozela liwa na yo. Ba ino tubaza kozela chèque na yo. Nzamba confondre bango. Ba nyonso bazela ki ba mona ona passe nzamba confondre bango. Nzamba ressuscité oh no se kufa pa na yo. Okoma moto ya sika. Nzamba vanda katikati na yo. Yesu akona yo. Nzamba alingi yo salela ye. Nzamba aza ko battre. Yebisa nzambe wa aza malamu. Hallelujah. Nzambe wana aza malamu. Aza malamu ndeko na ngai. Simba Yesu na bomo ina yo. Simba Yesu na bomo ina mo bimba na maso ko salaka. Na maso partout kotambolaka. Kotisa Yesu na vino okomona ba merveille nzambe. Ndeko na ngai. Toza na tamo susute ase ya moi oyo. Biso nde toza la boye. Toza na biso ba passage. Ba toza comprendre te lo ni nkola lobaka. La ngala nzambe so comprendre na sia mokinzamba tindaki yo. Tant nous nous allons ténèbres. Bono komona ndie mokili oyo kokufaka te. Mokili nkola lobibo ya génération oyo koleka te. Siko yo za katikati ya génération oyo. Est-ce que vous comprendre langage nzambe? Et c'est qui n'a aucun babon na Yesu Masia. Passez par la porte étroite. Passez par la porte au babin Yesu Masia, Jésus-Christ de Nazareth. Celui qui donne la vie. Et Nanzela na yendo rozwa bon moi. Le salier zanzela à porte wana. Koyenga yenga libanda te. Koza lokwa Ismaël te. No kote nanzela fenêtre. A etali yo baninga babunga. Balobaka komba Yesu Masia, komwa nzambe. Yesu comme prophète mais oba nzamba azate nzamba azaka moko. Nzamba azaka moko, nzamba azami balete. Yango kababo mona na Yesu Masia nde orozala na bomoyi. Kokaba bomoyi na mutu mususu te muta yo te nzambe te salika na Yesu Masia. Te mutu fata zo Yesu Masia. Makamwa nzambe tali yo te za nzambe zaka ayimoko. Zaka ayimo nzambe. Nzambe wana alingine yo yeba Yesu. Yeba non Yesu no bomoyi na nde oyo ko comprendre na sima ke Yesu azaka ne nzambe. Comme matana na makambo ebele belete. Yesu oyo andima ko kufa ne kulusu. Ndeko nanga azaka seul et unique. Nzambe o aza tellement bon. Apona yo poza na mwana na ye. Yote. Donc ne bandeli déjà yo nkola lobake oza Eli. Yango esika na lobaka ke nzambe abrégé ta na ye pona ba Eli ne. Siko tango tozoki na onde yango o. Tenza mokuse. Tant oyo soki okabana nzambe te ezali pasi ya libela. Tant oyo soki okabana nzambe te ezami kakatano. Distraction moyi satan ko ya ta nyonso. Nzambe alola. Toka babo mona biso nkolo. Baye bazan ko muna. Baye bazan ko yeba. Toka babo mona biso Yesu. Toki mesika mususu te. Toki mesika mususu te. Nzambe mema bo moyi biso. Tomi tika na biso pa nzambe. Eyeli yo lelo na Yesu Masia. Ozali sauvé. Mais ce que yelo lelo sans Yesu, ndeko na ngeza passe. Amna yo, makamuna onyonso, eza passe ya passe na zolo bana comme na Yesu Masi. Lelo ngo zawana, yebaka loko moko ke, mokili oyo ekoleka. Babilambo yo zolata ekoleka. Ba sentiment ba convoitise nyonso ekoleka. Kasi zene loko moko eleka te, eza nde liloba. Liloba ngo eza Yesu Masi. Siko yo ozana liloba, ozana Yesu katikati, oleka pona nini?
oko vivre vie éternelle. C'est-à-dire ce qu'on a liloba, oza na vie. Ce qu'on a Yesu, c'est-à-dire oza na liloba. Oza na liloba, oza na Yesu. Oza na Yesu, oza na le sali. Yenda pesaka le sali. Yenda pesaka le biko. Kaka Yesu. Tote ya batu Yesu Masia. Tote ya batu Yesu ya kufile biso na ikulus. Yesu na nzela na yende orozala na bomoi. Azalaka maya bomoi. Azalaka lipa bomoi. Kaka Yesu wana. Langage na ye. Yo soko comprendre nzamba pambola yo. Continuer. Sunga bande komususu. Talisa bango. Ezaka ka devoir nkolo apesa biso. To rappelaka na beli nzambe. Tango ezamu kusa alobi le royaume de cieux est proche. Tondorote ya te mikonyo so boye. Et comme na mama mo boye batu ba kotika laka. Ba misu ba okendaka. Siko na lingi ke yo tika la te. Bosenga nzambe alingi biso to sa ka rappel. Na ba brebi o bazo yenga libanda ya porte. Bazo mona porte te. Mutu nyonso ta komona la porte. Mais ba oya nkolo baza ba brebi perdu de la maison d'Israël. Bango wana toza na posa na bango ba mona porte. Ba mona miso fongwama. Ba comprendre que royaume de cieux pese melaki bango. Bango wana toza na bango na posa. Nzamba pambola moko na moko. Et si quand lelo, je déclare au nom puissant de Jéhovah Jireh. Tika ete nkolo a existé bino na mabote na bino. Monene nzambe mona na kati na moko na moko. Bo comprendre le temps. Soki nkolo azongi lelo et toza la sauver. Na parole oyo tuko yoka. Na nzela liloba oyo nzamba kota katikati na yo. Nzamba moni sa makati na vie na yo. Kolela lelo ekende. Yeba kosa na Yesu katikati na yo. Et si ko zaki désespéré a espoir et kota. Et si ko négativité zaki a positivité soit place. Et si ka oza ina kolela esengo zwa place parce que Yesu na biso aza nzambe esengo. Toza ko pusana nzambe oyo a permettre yo kaka o disposer litoi na yo ezate po yo komona soki nini eza po yoka. Oyo kani sango ya Yesu. Ah sango ya Yesu eza Yesu. Sango ya Yesu eza bomoi, eza ke pozwa bomoi. Et si ka pezanga kiyo nzamba pambola yo. Et si ko difficulté zaki nkolo a résoudre après son solution a fait ko tatu la monene ya Yesu wana. Soko yebi Yesu te, Yesu na lobi lelo oyo, Yesu wana pesa ka bomoi. Croix kaka na ye okomona bilembo. Ah yasa makame ya ko kamwa toujours. Elekela ka mokili. Ba yeto yebaka, ba yo ba yebaka pengai. Lelo pe ba commence to kutia na bangu vraiment on dit matin mosa. On dit mandenge neza mystère caché. Eza makama nzambe tozaka déjà nde na likolo nkola bongisa. Ankola bongisa la biso. Yango moni tango tan yeko koka makamu na moki na lingite lelo oyo ndeko na ngai omo na pasi. Likolo ya nini? Likolo ya mbongo, likolo ya elamba, likolo ya kolia, likolo ya Europe, tala lelo confusion. Moto batu misuwa anaki matamu tamu kena kenda nga en Afrique. Ate batu ngo ngaba ya Europe. Mokile zo kenda la lolenge moko boye. Les gens ne comprennent rien. Les gens ne voient aussi rien. Mais kola lingi te batu ba comprendre te. Kola lingi bato ya kat yo nangai. Batu ya nzambe ba comprendre. Pe ba sa nini ba mona. Tant yo comprendre ndoko sala nini. Pour racheter le temps car les jours sont mauvais. Problème est sika o nzamba pambola yo. Le temps est tellement grave. Rachetons le temps car les jours sont mauvais. Tant ezali susute kolia kolala ezabo mesanote. Et comme na moment moko boye okotira na biloko oyo posa kolia ngo ezalate comme liwali we kozala rote o vivre ba pasi wana. Yango kababo mona tango zana makasi. Kaba vina yo c'est le moment zamba pambola bino moko na moko o litoye koyoka eyoki atia misala nkolo zo linga beaucoup plus pratique. Parler c'est bien oyoki ok zamba pambola yo tango koyoka okomona parce que nkolo aya ko bimonisa katikati na bane. Premièrement yoyoka nkolo lo biboye. Il faut que l'évangile est prêché partout dans le monde. Partout dans le monde, nous ça devoir ensemble. Il y a que prêcher l'évangile en kolo. Eza pona motamokite tote ya Yesu Masia. Yesu oyo apesa biso bomoi. Nzamba pambola bino na bandako. Nzamba pambola bino na misala. Meko bosa na kate ndeko na ngai. Zwaka tan ya kotanga ka Bible. Zwaka tan ya koveyaka. Eza moko oyo ko kimisaka ba bomekano. Parce que tant on dispose ata na yo na kotanga ka Bible. Nzamba osala nini akomimoni sama. Sagesse ko fonga makayo. Tozana nzela mususu te. Toza nzela mususu te. Na otaki ko loba
aveugle azoleka na ye abike nkolo nalingi ozongisa nga na bomoi na vie nzambe asalaki nini parce que ye ndimaki déjà nkolo ayebisi ye nini ta foi t'a sauvé soko ndimi Yesu Masiya lelo nde nazobisa yo oyoka na basango oyoka nzambe wana papa yoyi ba dimension Yesu asalaka te ata musu ndo comprendre nde langage ya nzambe te mais lelo ninga yo ndima ka Seigneur Jésus aza sauveur Yesu Masiya aza Seigneur pe sauveur tu crois d'abord nzambe remonte na katika ton parce que kondima na yo wana bien que nzambe nde apesa mo men kola lingo sa effort wana tant mususu yo oza ba dimension moko bo mona ka makambo o critique même basa na nzambe passe na ebele ba ya ba betsa ba mabaku o ba na kombo ya Yesu Masiya oh yoka mwana nzambe akoyeba ko discerner ki nkola lobi ke ebele ba ko na kombo na ye mais lobi te ba moni nyonso baza ye non mukende pende baza ye e porte oh muto nyonso tazo mona Yesu Masiya mais comme lobi ngo ke pe bazo mona la porte étroite mukende bazo mona mais porte élargie bazo mona na oh spatien nous sommes na porte ya munani na oh full nde la porte va tout bazo kota bazo mona mona ngo mais porte na biso Yesu Masiya ezo senga na yo ka koza nde disciple et senga na yo ka koza moponami tanto ba moponami tale sika na biso yango a moponami amona ka makambo oyo non moponami akoki ko mona nzamba pambola bino moponami ya mona ka makambo o nkola tia po katikati na biso tozaka na biso nde milimo tozaka milimo tozokoba na jeûne de prière na jeûne de prière tozana ngwa 2 semaines nkola zo lo bebele bande kola ngai nzambe azotika la biso temps kola lo biboye azotika temps siko yo mto zo yokaka ozo yokaka est-ce que ozo pratika o pratikaka plutôt ozo pratiquer makambo nkola zo lo baka na nzela basali na ye yo bandaka ka moko abetisa ko libaku basana te nkola lo bi yango foza po écritif fo kokisama bato mabe fo baya yo komona ngote esi bato nyonso bazali mabe te bato malamu bazali na bato pe malamu bato mabe ba oya pe ko tenter bango critique kaka nde fo kokisama omonite Yesu Masiya na mwasi femme samaritaine tant a poussé penabi que l'heure vient il est déjà venu que les vrais adorateurs adoreront l'Éternel en esprit il y a comprendre qui te mais c'est si comme son kola lo baké nkola lo biboye tango ekoya na nkola bi que tango na kokiti moi ba kanga ezate mais tango abi que tango déjà koki c'est-à-dire tango poussani et c'est il faut écrire kokisa faut ba kanga akosala ke loko moko te yazaki na posa kaka oyo ba prophète ba prophétisaka ba oyo ba prophète ba lobaka ba sana nzambe ba lobaka na makomi faut ekokisama c'est pareil tozotanga la Bible tozomona ka makambo nyonso makambo tozomona te tout le monde va tremblement de la terre tout le monde va commander na ndenge tout le monde va guerre elo ni to monite elo ne tike to monate nyonso to moni oh nzamba lobika la boya il faut l'évangile et ça la prêcher partout dans le monde. L'évangile est tellement partout. Ceux qui vous comprennent, c'est tant que si vous comprenez tant que tout comme na tant qu'on tout les sacs à foi. Attention à tant au mususu teke baya ko yebi saka yo susu tant ndima Yesu sa te c'est-à-dire les sacs en fois. Oyebi ko ça dans na Yesu Masiya. Yo za déjà brebis ya nkolo. Siko les sacs ko ndima na yo afin que o komatine sikango. Po kondima no pe ko osila. Na grâce moko zwa yo comme moment des autres grâce spéciaux on dit ma peki ya mwana mo nzambe tema za bolamu nzamba za tema bolingo alingi atiki bisote azo sunaka bana ye baza la toujours dispo ya ko fortifier ka peuple na ye maître za moko Yesu Masiya mais lobi boy moto ayambi moto oyo yatindi ayambi Yesu Masiya moto ayambi Yesu Masiya ayambi papa nazo bakali kambo ya papa papa yoko yamba yamba moko tout son le Yesu Masiya nzamba pambola bino faut passer par le Seigneur Jésus-Christ yende azali clé yende azali nyonso yende azali porte nzamba tindi biso basakoli na ye basali na ye nani azoyoka na temps moko pe ekokoma
nzamba otinda lisusu te mpona nini évangile déjà ça nini eprêchame partout pe écriture ekokisami soki na temps wana ebele bakosenga mosakoli oza wapi pasteur kingando oza ekozala su tana te écriture esi ekokisami kola sa nini kangi ntango kola kangi Est-ce que boyebi ke bato o Noé asalaka ntango azobela bato kolo nde moto akangaka porte ende tozosala boye tozobelelaka oyo bazoyoka oyo bazoyoka te ekoma ata moko kola sa nini akangi siko tala esika mabe kokota ndeko nanga operde bomoi na yo mpona makambo oyo ya mokili oyo vraiment miso yango titango nini bateyi niveau nyonso titango nini okotika baventure oyo okotika baviaki moyibi oyo baviaki ndumba epesa nini nga namona bato nayoka mpe namoni mpa bato bambongo ezaki ya bien te miso bazobakona bamai kutu bamai kana bebale mai mbongo ekendango lelo azalaka neti susu te mais ake wapi na mokili azalaki grand prêtre mais kuna kono okoma mutu moke tout le monde ata bamusicien mokili abeti tola sali tu mais oyo alobi kuna boye ndeko nanga ntango ezaka akende nazoyebisa bino kaka babomono na Yesu Masiya kota na porte oyo eza Yesu Masiya kokota na porte mosusu te abakotanga lokomba Yesu mosusu te na nsima kuna batalisa oke no Yesu aza mwana papa azali te mutu akokomona papa te so amoni mwana te apasi papa na mwana bazandi bato moko ezaka na Nzambe Yesu Masiya d'abord nkola lingi pasi aza kola ba instruction yo ndima Yesu Masiya nde kosote na papa te ndima Yesu ya mbai na bomoi na yo nde okozwa lobiko nkolo lobiko eza epai ya bayo bapesi vi na bango na Yesu Masiya baye wana baza bato batonisami na assurance baye wana babungisaka elikia te ata kelelo ya ndenge nini ata baproblème ya ndenge nini elike kobunga te mpo katikati na ese l'Esprit Saint et l'Esprit Saint ezaka sans barrière mokili oyo akobanga ngo te etumba ya butu moi ayebi ke nzoto na ye lali mais esprit eza bien disposé yango zomona bandeko mosusu namona seri moko ane passé au 2 ans namoni ndeko mobaya lala me makila natonga la muki boye akenda kokufa kwani esprit ezaki inférieur via prière exactement ngunya yaka na molimo boko vanda boye mais azobeta mutu mutu azali na chambre asani akufi dans les vies pour nini contrôle ezate katikati na bino weza makambo lesali eza makambo fo bongisa bomoi na yo esiko za kokende eza epa ya tata tango etikali nango moke mais lokola nde ayebisa biso tango mpo lelo bato balobaka tango bana toyoka te tan etikali moke ezalaki nini fo tomona makambo nyonso écriture ekokisama mais soki oza na miso ya komona bokomonaki no écriture ekokisami na makambo ebele kola loba alors sikoyo tosala nini tomilengela toyebi lobi te tomilengela parce que lobi oyebi yango te ndeko na ngai bakoki koteya yo évangile ya niveau nyonso eloko eleki crainte ya Nzambe eza te crainte ya Nzambe etinda yo otia en pratique oyo nyonso nkolo asenga biso la crainte de Dieu mama lili Nzambe apambola yo la crainte de Dieu ememisaka moto na makambo oyo nkolo asenga nde ememisaka moto su na bofongwami ya mayele ya komonaka sikoyo pe ya koyokaka ntango yozo tambola kaka ndenge yo lingi okobanga Nzambe te mama Julie Nzambe apambola yo lisusu Nzambe apambola yo toza wana pona nkolo toza wana pona ko parler de la part de l'Éternel biso tokaba bomoi na biso na Yesu Masiya tozali kaka bato nkolo soko apesi message alobi lelo okolesa peuple na ngai boye c'est-à-dire na ekotalisa bino Yesu na ekoyebisa bino Nzambe wana oyo apona nga na yo Nzambe wana alingi biso tozala prêt alingi biso to comprendre que tozaka na silence pour tozaka na ye alingi biso to tondisama na fierté po Yesu Masiya nda viva katikati na biso yango makomi esike zuwa place ya koloba que c'est pas nous qui vit en réalité dans l'homme c'est l'esprit c'est pas nous qui vit c'est Christ qui vit en nous Nzamba pambola bino mto yeba que Yesu nda viva katikati na yo okolala aponga kitoko okozala na barrière pensée te parce katikati na yo Yesu na Yesu moto Yesu aza katikati na ye aza moto atondisama na kondima libela yango wana tokoki koyebisa Nzambe merci katikati na nga Yesu na Yesu tokomi na suka libonde na biso Nzambe wana oyo abongisaki temps ya koyoka oyo nkola partager kuna lelo tokoyebisa Yesu Masiya totondisama kaka Yesu na Yesu
ata lelo au problème ata ni yesu azwa place kimia yesu demere katikati na vie na biso kimia yesu azwa place totambusa na kondima partout kolekaka ata moni problème mo ezali ndenge yeba ko yoza nzambe lobaka liloba moko etiki lobebelete nkolo akosala grâce na ye parce que nkolo nde mutu asalaka nzambe apambola bino kedoko pambola nzambe na yo yebise merci apesa ko autant disposaki koyoka ye oyo yoki édifier mitema oyo yoki autant na misala oyo yoki o partager pour na ndeko mususu parce que bit na biso zaka le royaume des cieux le sali le royaume des cieux ngo nzambe apesio ko kasite ya koyoka yo pezo ngo sala devoir pour kola kotunaka yo zwa message au partager na ndeko mususu soki ya yoki ye wa yoka te kola no ba o ba koyoka ba yoka o ba kondima bandima mais biso ba oyo toza dispo pour na nkolo to tsa misala pratique nde to vivre malam to kolelaka na biso te so to te yesu na bomo na biso ata problème ye to kolelaka te pour to yebi ke na lombe mobali atelema abundela biso to ko pambola nzambo apambola bandeki na biso nzambo apambola biso to yeba ko disposer temps oyo azwa lokumu au nom de Jésus-Christ Père éternel nzambe alola merci nkolo to pusana liboso na nzambe ya koloba ke nkolo ezaki na makasi na biso te ezana makasi ya moto mokili te kasi ezana makasi na Père éternel nde opesaki biso nzambe temps oyo to prêter l'oreille ya koyoka nini ekobima na nzela mowumu na yo to prêter l'oreille ya koyeba nini olingi kolobela biso na dimanche ya lelo to comprendre nkolo to acheter le temps car les jours sont mauvais to bongisama nzambe to zela toujours prêt to kota na porte à la porte étroite o eza Yesu Masia tondi mayo tozala baptisé en esprit to tondi sama katikati na yo nzambe ovanda katikati na biso pe nzoto na biso comme temple ya Saint Esprit yango to pamboli yo to élever nzambe alola zwalo kumi sama Père éternel merci nzambe ebele nkolo o ba disposer temps o nkolo yo ebi bango papa oyebi ni ba situation na bango oyebi ni eza ba problème na pe ba poste na bango nzambe mona peuple na yo esika bazali ba o nyoso nkolo bateli to ipona koyoka nzambe nkolo na mona te moto ayapa na yo azonga lulenge ayaki papa ba recevoir papa ba recevoir Seigneur puissance na yo o résoudre ba problème na bango o bazanga kikimia traite solution kota bazo esengo ka tu le prince de paix papa ba o bazanga ki nzambe monisa loboko no papa monisa loboko no papa pe tondisa mona kondima tondisa molimo no katikati na bango na komo na Yesu Masia au nom puissant de Jéhovah Jireh papa kati na mabota kati na bana papa kimia na yo gagner yawe batela biso kino zonga na papa o yesu eza mabeza na mosika na biso tika ete protection divine kole comble moko na moko protection divine kati na mabote na biso nzambe bien que makama mokili bien que badwa na bango mais kole biso bomba mi na yo papa toza silence to yebi que toza na maître moko o abundela ka biso toza na seigneur de seigneur toza na lombe mobali o aza katikati na biso na kombo na Yesu Masia to pamboli ba nyonso bazalaki connecté na pamboli ba nyonso ba koyoka liloba oyo na pamboli ba nyonso na misala nzambe mi moni sama pe elemwa nzambe evana katikati na bino bisika nyonso bokoni ataka esika nyonso bokotambola bo éclairer puissance ya nzambe ezala katikati na bino na makambo na bino bokosalaka na baprojet na bino nzambe amoni sama alikola restaurer moko na moko nzambe apesa makasi nzambe apambola recevez la puissance de Dieu recevez la restauration de l'éternel recevez nzambe alola asunga bino a restaurer ba santé na bino esika mikaka tozalaki yo tozalaki na fièvre ozalaki na maladi ozalaki na problème moko yamba loboko ya nzambe lobiko ya nzambe katikati bomo na yo na komo na Yesu Masia au nom puissant de Jéhovah Jireh Yesu Masia nzambe akokamwa amen nzambe apambola bino tokutani eyenga oyo elandi soki nzambe azongi te tozala toujours tobatela kondima na biso toperde bafwa te toyoka mokili te toyoka nkolo ya biso to examiner nyonso eza permis mais nyonso eza utilité eza na makambo mosusu bakoloba na biso mwana nzambe kozala mbangu te kono kosala yango zela nzambe ata molimo moko katikati koexamine eloko moko babimisi lwa moko belika moko kozala mbangu te tuna nzambe consulter nkolo zela oyo nzambe akoloba nzambe azoloba faso tu akoloba epai ya bana na ye donc otambola bon taba te mais tambola na Yesu Masia molimo ya nzambe ezala mpona kosunga biso kotia biso na droite nzambe apambola bino un bon dimanche partout où vous êtes tokutani à la prochaine bye nzambe apambola bino alléluia. Sekwisa likambo na nga Yesu yo. Bayini na
bakuta le tombo evi, tombo evi. Maini nanga bakuta le tombo evi, tombo evi. Bakutanga bakuta le tombo evi. Baloka